Délivrance ezali kolongola mutu, kolibere mutu. Délivrance ezali kobimisa mutu na place oyo azalaki abima, remettre mutu en liberté. C'est ça la délivrance. Bapakoli yo mafuta, basukoli basukola bamaya mungwa, bazomela bamabele, baboma bongo pour la délivrance. Bayoka ngai malamu. Il y a même des serviteurs, il y a même des frères, des sœurs chrétiens. Beaucoup la nangai partout, beaucoup la nangai bien. Yesu atikelaki biso maïté. Yesu atikelaki biso mungwate, atikelaki biso bouchité, atikelaki biso parfum te, mais Yesu alobi atikelaki biso liloba. Église ezotambola na biloko mibale ya makasi. La prière et l'enseignement. Naza na mingite, na yebi pe mingite, mais moke oyo nazoloba boko kako simba yango. Pourquoi? Parce que na kotanga ka Bible, na kotala makambo nzambe, nazwi oyo ezali lolengi ya délivrance misato. Délivrance ya liboso po na ngai, na moni délivrance ya serpent. Oui, et ça na ba serviteur de Dieu nambi pas tout le monde était, mais ça na ba serviteur de Dieu musu baza kolanda ngai, ba milaki saka lokola baza ba serviteur de Dieu, mais baza ba serviteur de Dieu te. Bon, serpent longola kaposo, mais loko zonga kaneka kaposo, matika la ka serpent. À cause de la serviteur de Dieu, azoteya, azosala ba miracle, mais quelque part azana makamuso ya mabe o azosala na sinase. Hérode azaki na motema wana, croyant que akende ko okumisa mwana ya Nzambe, nzokanda azaki na besoin aboma. Ce qui est dans Matthieu chapitre 2 verset 13 à 16, on voit que Hérode abomaki batu, abomaki bana mike, croyant que azoluka roi oyo abotamaki pona nini ene ezalaki na ye, jalousie ezalaki. Bote na balandi nyonso tu ya ID télévision, topesi bino mbote na RO bozolandela biso partout dans le monde. C'est bien le vôtre dia muyaya, l'émission ya Nongami Yebela na ID TV. Lelo toza na esengo ya koyamba mosali na Nzambe moko ya puissant ya mboka na biso Congo, o Nzambe pa utilisaka makasi. Il s'agit ya Pasteur Pius. Na yende tokolobela makambo ebele o etali sur la délivrance. Sans plus tarder, je profite à dire déjà bonjour à mon invité. Bonjour mosali na Nzambe. Bonjour papa. Bonne santé papa. Santé na ngona na Nzambe tozabi. Na bandeko bazolanda yo lelo ezamba liboso yo le kana chaîne na biso ya ID TV et ID 28 TV. Oko se présenter bayeba oza ya église nini to ya communauté nini papa? Nazali na église ngai komo na ngai Pasteur Pius Bafap. Naza na église Nazali. Toza précisément na Yolo Nord sur Bagata 1 bis na commune ya Kalam. Mosali na Nzambe papa Pius na yo lelo tozolobela thème munene oyo ya délivrance oyo bato ebele baza na ba confusion sur yango. Bazoyeba te délivrance eza na nini, bazoyeba te bazwa délivrance un peu comment na nzela nini. Na yo nde toko komanyola ebele po bato bayeba pe ba comprendre nini oyo eza délivrance. Papa Pius, délivrance eza nini? Délivrance ezali kolongola mutu, kolibere mutu. Délivrance ezali kobimisa mutu na place oyo azalaki abima, remettre mutu en liberté. C'est ça la délivrance. Mutu na liberté. Mais délivrance, na kati ya délivrance eza processus. Délivrance eza kaka mbala moko te, ezalaka processus oyo esengeli na mutu alanda yango malembe malene et selon l'enseignement pe ya kozwa. Na koyoka koloba papa Pius olobi ke moto nyonso délivrance eza ko rendre moto libre. Est-ce que moto nyonso aza ya kokanga mato aza na captivité? Oui, moto nyonso tout to koloba même ngani na zoloba to na captivité. Ya nini papa? Parce que moto na moto aza na makambo na ye. Et eza na moto aza na makambo ebele oyo toza na kati na bomoi na biso. Okozala un serviteur de Dieu, mais quelque part oza lié na likambo moko. Et kosenga na opo passer na délivrance. Okobenga ma serviteur de Dieu. Mais on cause appel à un problème où ils ont senga qui au le kanakati ya délivrance pour les cambons ici dans la carte cambon moyen. Alors délivrance c'est ça processus, c'est ça pour la moto surtout délivrance c'est examen pour la moto. Papa Pius, est-ce que Moutonio a besoin de délivrance? Oui, dans le bien on a répété Moutonio a besoin de délivrance. Est-ce que ça peut possible Moutaz à la délivrer?
eza possible mutu azala délivre mutu akodélivre mutu eza pasteur te mais mutu akodélivre mutu eza nzambe ye ndi mutu akodélivre mutu ezalaka pasteur te mais nzambe autilisaka bato akoutilize mutu neti na 1 roi chapitre 5 verset 1 à 2 autiliza mutu na exode autilisaki moïse po akende kokumisa bana ya israel na kati ya egypte c'est ça. Mais nde tolandaka bapaster basalaka bacampagne baséminaire bazobenga bana nzambe boya oyo aza kokangama ozala délivre mais ntongo olobi eza processus omoi te bozotya biso mpe na mbulungani esika wana papa mbulungani eza te eza question ya liloba na nzambe moto acomprendre parce que église elamba ya église ezalaka enseignement à partir ya enseignement nde mutu akoyeba eloko nini yango ngai naza koluka. Et ceux qui mutu bake na campagne balobi neke yaka oza kozwa délivrance pas automatiquement délivrance esalamaka automatiquement te au moins délivrance esalamaka automatiquement au moins nzambe ye moko ndenge totangi na bible eza na bato babelaki eza na bato bazalaki na bamaladi ya ndenge na ndenge yesu ye moko abondelaki mpona bango okomona meme na kati ya bible na Matthieu eza na baeglise mosusu balongola meme baverset wana na Matthieu chapitre 17 so tobandi na 18 tikokita na 21 ntango bayekoli bakendeki babondeli me bazongeli yesu batuni yesu babi me tobondeli me milimu mabe mosu etosi biso te. Alors jésus ayebisaki bango alobi milimu mabe wana etosaka na jeûne et prière. Or eza na moto mosusu kaka akei kaka na kati ya campagne mbala moko balobi ke ozwi délivrance non wana c'est pratiquement impossible esalemaka te. Alors yesu ye moko nzambe alobi ke milimu mabe molimo mosu ebimaka na jeûne et prière. Comment voulez-vous mutaki na campagne quand le même jour pe balobi aza délivré na yango tozomona na baitando ike na biso nyonso. Et c'est ça confusion ekoti na katikati ya makambo ya délivrance. C'est pour cela ozomona il y a des pasteurs, il y a des prophètes bakomi banyati mutu na makolo batamboli likolo ya mutu ao mutu amemai na mokongo mbala moko délivrance. Et non, ce n'est pas la délivrance. Délivrance yango wana te wana délivrance te wana eza délivrance te amemi mutu na mokolo anyati mutu parce que komi apakolo mafuta sokoli yo mbala moko oza délivré bapakoli yo mafuta basukoli basukola bamaya mungwa bazomela bamabele bapemwa bongo mpona délivrance bayoka ngai malamu. Il y a même des serviteurs, il y a même des frères, des sœurs chrétiens bokolanda ngai partout bolanda ngai bien. Yesu atikelaki biso mai te, Yesu atikelaki biso mungwa te, atikelaki biso bougie te, atikelaki biso parfum te, mais Yesu alobi atikelaki biso liloba. Église ezotambola na biloko mibale ya makasi, la prière et l'enseignement. Au Bible lobi, vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai annoncée. Dans Jean chapitre 15 verset 3. Mais maïté, et ça maïté, on n'est pas pire parce que dans un monde, on n'a pas pasteur moussou, bazozo amaï basukoli bato, on a zo pétrole, au pétrole na fonction ya nini? O mafuta te. C'est exemple bazora na ba Bible. Non, na Bible balanda Bible. Dans Jean chapitre 15, na pesi verset. Jean chapitre 15 verset 3. Alors vous êtes pire à cause de la parole. Or Bible lobi, toute écriture est inspirée de Dieu, utile d'enseigner, de convaincre, de corriger et d'instruire. Ce qui écriture et corriger mutute, et convaincre mutute, instruire mutute. Mai kosala mutuni, ndoki asukola ka mai, ndoki akatsaka kei États-Unis, ndoki akendeke Chine, ndoki akendeke partout balanda ka bato bazopuma bato. Mai sala loko moko te, mafuta sala monte et na moni même na l'église. Bato bazozwa. Par exemple, mafuta batie ba bidon, batie ba jus, bazopesa bato. Est-ce que c'est le mutelo koni? Est-ce que Yesu atikela biso jus? Ya tikela biso liloba. Or Yesu ye moko nde liloba. Puissance ya Nzambe eza na kati ya liloba. Abi Jésus, abi au commencement était la parole. La parole était avec Dieu, la parole était Dieu. C'est ça. Tout ça nous société. Monseigneur na Nzambe ko ka ba réponse nos opesa biso oti ko ba esprit monsieur de mana ba jeune prier. On peut pas ko kene pe église te akuta un peu Monseigneur na Nzambe te a jeune ye moko na ndako pe a prier à cause a pe délivrer non? Non. À cause à délivrer. Mais pouvoir epesa mi mutonyo so na ndengo tu. Oui, pouvoir epesa mi mutonyo surtout mais ça na bateau yo Nzambe Yesu ye moko Nzambe tangu ya yaki. Je crois Bible lobi. Nous sommes édifiés par le fondement des apôtres et les prophètes. Jésus-Christ est lui-même la pierre angulaire. Or, mutu, même la Bible lobby, dans Nombre chapitre 4 verset 17, alors nakoya
kokutana na bino place nakutanaka na bino osololaka. C'est l'église. Yesu moko manda okende l'église. Ce n'est pas ofanda kati ya ndako lobi ki nazwi délivrance nabondela ozwi délivrance. Non, eza na bato oyo bayebi mpe bazali censé oyo bazali qualifié mpona kosala makambo wana oyo etali délivrance. nakoyoka koloba papa mosala na nzambe kolanda nyonso expliqué bana nzambe bazolanda ntango olobiki eza processus na processus wana seke eza na batype na basorte ya badélivrance oyo esengeli na motu alanda pour kaza délivre. Oui, lelo omoni délivrance bazolanda ngai bokolanda ngai bandeko partout mais bolanda ngai bien naza na mingi te nayebi mpe mingi te mais moke oyo nazoloba bokoka kosimba yango. Pourquoi? Parce que nakotangaka bible nakotala makambo ya nzambe nazwi oyo ezali lolenge ya délivrance misato. Délivrance ya liboso mpo na ngai namoni délivrance ya serpent. Bato bazoba délivrance, bato baza délivrance. Mutu nyonso to alobi je suis délivré. Nakei bona kozwa délivrance. Mais namoni délivrance ya serpent. Pourquoi délivrance ya serpent? Parce que eza na bato lelo akoki koloba aza délivré. Or aza na délivré te. Serpent aza nyama azalaki utilisé. Soki tomona na Genèse chapitre 3 verset 1 okomona mosala serpent. Serpent pe boyeba yango bozola na ngai bien. Sorcellerie na monde ebandi na serpent. Basimba yango. Sorcellerie na monde ebandi na serpent. Serpent mutaye na sorcellerie na monde. Satan a utilisé dans Genèse chapitre 3 verset 1 pour asséduire Ève. Or, na kati ya serpent, tozana nini? Tozana séduction, tozana mensonge, tozana domination, tozana envoûtement. Biloko serpent tambolaka na yango. Or, misala Satan asalaka yango. nakoyoka koloba otangi kaka délivrance ya serpent seke eza na badélivrance mosusu na nsima okotangela bana nzambe mpo mbala nsima toluka kozwa yo na mbala ya nsima tokozwa délivrance ya caméléon, tokozwa mpe délivrance ya chenille ya serpent. Pourquoi? Serpent akoki kodéshabiller alongoli poso na ye mais atikali kaka ndenge wana. Serpent alongoli poso mais ntango akolata lisusu poso wana ekobota lisusu atikali kaka na vene wana. C'est le cas ya Hérode. Hérode ntango bamage baye kosolola na ye, Hérode ayambi bango ayoki sango ya roi oyo abotami. Mais Hérode azalaki na besoin akende kotala roi oyo abotami, ayoki ke roi moko ya botami. Or oyo ezalaki na katikati Hérode bamage bayebaki yango te mais nzambe ayebaki. Or Hérode alataki poso, alati elamba ya kolakisa ke naza roi, naza na motema ya malamu mpona kende kobonzela mutu wana roi na botami. Nzokande epai na Hérode azalaki na motema ya kanda ya haine. Alors Hérode ayebisi bango ntango bino bokokende bosala nini boya mpe epai na ngai komisanga mpe nakende kopesa ye wana. Bakotala yango na Matthieu chapitre 2 verset 1. mais na bible eza na Genèse tina Apocalypse pourquoi ozwi kaka exemple ya Hérode mpona bana nzambe balanda bato mosusu bazala na motema to na captivité ya serpent te kaka Hérode? Na captivité ya serpent so nazwi Hérode parce que Hérode aza le véritable type. Même Judas aza le véritable type. Nazoloba type nazwi Hérode lokola na pesi exemple nazwi type lolenge. Oh Hérode et même Judas ayaki na Yesu akovanda na Yesu basololi na Yesu mais ntango ya kobima libanda ake kosala makambo mosusu. Ozomona awa epai na Yesu aza disciple mais na libanda aza moto azosala makambo mosusu. Alati elamba lokola ya un disciple mais na libanda nzokande aza moto azosala makambo mosusu. mosala na nzambe koyoka yo ndenge ozoloba eyenge elakisa ke conjoncture mpe ya mboka ezorendre bato captif parce que moto akoza adélivre lelo lobi akebo akuti condition oyo ezopermettre ye te ke avivre lisusu parce que olobi baprocessus wana nyonso omo te ke bando osalaka mosala odélivre mboka mobi. Normalement nzambe aza nzambe eza te ke na bible lokola toyali boye eza na bato bamonaki pasi te, eza na bato bamonaki pasi, bato basouffraki bazalaki me basatachaki na nzambe. Le cas ya Job asouffrir mais ayebaki eloko asalaki te
Mais vous imaginez que Job ninga zalaki wana, Job abandé kobela, mais ba médecin Job ezalaki bamboa. Na niveau wana. Mais Job jamais a se détaché dans Nzambe te. Akangama ika na Nzambe. Mais na Congo nyonso ekoma pasi. Même ata ekomi pasi biso to kangama na nde na Nzambe, to yebande Nzambe. Nzambe muta ko délivrer biso. C'est aussi mission Yesu ayaki nango. So to tangi na Luc chapitre 1, verset 71 à 73. C'est mission Yesu ayaki nango pona ko délivrer biso. Satan a ko serré. Abina mikolo ya suka pasi koya, nzale koya. Mais toti kanzambe te. Nzambe moko yebi. Bana na Israël ba souffraki. Na kati na Égypte, mais Nzambe atikaki bango te. 430 ans la souffrance. Mais lelo to na 430 ans la souffrance te. Mais batikaki Nzambe te, bazalaki na Nzambe. Mosa na Nzambe na depuis lobaki na yo mo reposa na kati. Donc il y a certaines personnes, certains pasteurs to ban ba sen na Nzambe musupi ba na captivité. Baza na captivité pourquoi? Parce que il y a même des serviteurs de Dieu. Oh les lois bengami serviteurs de Dieu, mais na libanda zo bimazo sala makambo ya mbindo. Ya bosoto. Un serviteur de Dieu na kati église na ye. Azo lingana na ba protocole. Azo tamboula na ba protocole. Azo sala makambo eza mabe. Serviteur de Dieu, amonani serviteur de Dieu. Na kati na église. Mais na libanda makambo ko kendo sala ba pacte, ba biloko ya signa bino boyebi yango te. Ozomona boko yeba ngote me bone kaka serviteur de Dieu. Cela veut dire la ti posu. Mais na kati na ye eza la venin oya mabe oyo ezotambola. Donc ba sen na Nzambe pe ba serpent. Faut ba loka pe délivrance. Oui, eza na ba serviteur de Dieu dambi, nabi pas. Tout le monde était. Mais eza na ba serviteur de Dieu musu baza kolanda ngai, ba milaki saka lokola baza ba serviteur de Dieu, mais baza ba serviteur de Dieu te. Bon, serpent longola ka poso. Mais loko zonga kaneka ka poso, matika na ka serpent. À cause de la serviteur de Dieu, azoteya, azosala ba miracle, mais quelque part azana makamusu ya mabe o azosala na sinasi. Hérode azaki na mutema wana, croyant que akende ko okumisa mwana ya Nzambe, nzokanda azaki na besoin aboma. Ce qui te zongi na Matthieu chapitre 2 wana verset 13 à 16, omona que Hérode abomaki batu, abomaki bana mike, croyant que azoluka roi oyo abotamaki. Pona nini? Ene ezalaki na ye, jalousie ezalaki na ye. Combien de serviteurs de Dieu o bazolanda ngai, batiani bilelo ba poison. Autant de kono poison pona nini? Est-ce que okeni nani? Titre ya pasteur na lo lezate. Titre ya apôtre na lo lezate. Ezate. Biso surtout zakaka bandi. Oui, Mosa na Nzambe na o uti koloba to koloba ke ba pasteur pe ba lukaka ba ninga ba ba sen na Nzambe po bazala délivrer. Oui, ezali, il faut babi l'humilité précède la gloire, mais l'orgueil la ruine. Mutu surtout a kokite. Ngai ne nazali na obi na kokite, na kokite. Ceux qui na moni naza na faille na eloko moko, je vais chercher quelqu'un na koluka. Na contactaka. Mardi papa na ngai ya molimo azawate, papa na ngai apôtre yokazate. Naza na apôtre Belanga. Naza na nani Kelani Mpata, les doyens, les patriarches. Kelani Mpata na keneke pa na ye. Ceux qui na bon likambo ko tunisa na keneke pa papa Kelani. Na tuna kai papa tala likambo zabo. Awol ba bisala bosala. Na contactaka. Nani apôtre Mbayo na keneke pa na ye. To solo la kana bango. Ce sont mes pères. Oh les lolo ko apôtre yokate, apôtre Belanga zali. Akende que ce problème ezali akorienter nga. Oui, Mosa na Nzambe tokomo koma pe na suka émission na biso na nyonso to solo sur la délivrance et to retenir non délivrance ya serpent. Prochainement toko zoba délivrance mususu loko beza processus. Nini ba na Nzambe o bazota la biso bako retenir par rapport nyonso to solo na moko alelo. Na pamboli Nzambe na pesi Nzambe merci. Bana na Nzambe bazola na nga ba retenir boye. Que tozo kende église ona tozwa bomo ya seko tozala délivrer. Mais tozo kende église te ona ba bien matériel na te premièrement te. Bible lobi chercher premièrement le royaume des cieux. Bozola na ngai ceux qui na lobi délivrance à serpent parce que toza komi mona lokola toza délivrer maintenant toza délivrer te. Pour serpent pour se longwaka. Mais atika la ka serpent. Atikali serpent azaka na venin. Aucune église lobi ba délivrer yo. Okwei babondeli okwei motikali na kindumba otikali na kindoki otikali na makamba ya salité ozana yango ya milangwa même les pasteurs même bandimi nan tozu na délivrance te délivrance à serpent wana naza koloba c'est parce que tozomona changement ezate or ezosenga tozwa changement na kati na bomoi na biso mais lokola mingi tozotambola tozana na ba serpent
pour ce za kolongwa mais toujours tikala kaka lolenge wana na vene wana ya mabe ya séduction ya mensonge ya makambo ya mabe o serpent ala kana. Alors nazo senga na batu ete to pinda le véritable délivrance mais to komona yango na processus le ko za processus to bandaki na o ya serpent kasi to kolakisa ti na suka comment est-ce que mutu akozwa le vrai délivrance c'est pas bapakoli mafuta basukoli yo mai babwakeli yo mouchoir basala ni ozwi délivrance te yango te ceux qui basala ko ba matelo na likolo be ba omemi pasteur na mokongo wana eza délivrance te eza yango te. Monsieur Nzambe kopesa numéro na moto aza touché par rapport ya message oyo akoko benga yo soit sa adresse na yo pour akutana yo personnellement et oyambaka journée na journée na kumisi Nzambe nazo pesa message oyo tout d'abord naza na reconnaissance pour na papa na ngai aza na France kombo na ye apôtre Yoko ayebani na France na Belgique bayebi na Hollande bayebi na pesi merci na pamboli munene na ya Nzambe ete naza na reconnaissance epai na ye na oyo asalaki mpo na ngai de deux nazo senga na papa Joseph Tutu soko kolanda na mama Solange na bondelaka mpo na mwana Nina akufaka lamuki. Alors nazo senga na bino ba numéro na bino na perda yango soki bolanda émission oyo nazo senga na bino benganga numéro na ngai mutu aza na problème na kobondela mutu nyonso tu pasteur azalaka mpo na ekolo moko te pasteur aza mpo na bato nyonso tu numéro na ngai d'appel ezali 090 35 76 777 wana Frisel na RTL naza na 09 plus 243 pour na bato plus 243 09 97 54 26 02 bandeko baza na Irlande bandeko baza na Londres famille Katam baza na Belgique na France na kanisi ba Kolanda ete bino yo surtout mutu surtout akolanda oya sepeli na kosenga na yo o s'affilier puisque ça na makambo ebele na koloba po lelo yo connaissance ya bato eza isu na kati ya liloba na Nzambe te mais connaissance ya bato comme na matériel or Satan aye ou aveugler bato bamona matériel bamona ba bien nzokande mutu moko te ni apôtre ni pasteur akomemata eloko moko akende kolakisa ngo epa na Nzambe te mais tokomema kaka mosalo tosalaki liboso na Nzambe. Alors nakosenga na yo nakosenga na mutu nyonso tu oyo alandi ngai soki akosepela abengi ngai na nimero wana mpe basafilie na kati ya chaîne oyo naza na makambo ebele oyo nakolakisa. Apôtre Yoko merci oza papa na ngai ete Nzambe azala na yo Nzambe asunga ndenge olobaki un jour tokomonanaka naza très reconnaissant na bakoyo potika kati nsika oyo bakristu nyonso tu bandeko na biso tosambela eponi te nalobi eponi te lelo eza na délivrance bato balobi délivrance babetela yo nzembo délivrance bapakola yo mai batongola yo te yango wana te Nzambe atikaki liloba tolanda nde liloba na Nzambe nde liloba nde kokangola nde liloba nde kosikola biso c'est ça. Alors napesi bakretien nyonso tu ya monde entier oyo baza kolanda likambo oyo napesi bango mbote nasengi na bino bosafilie na nini naza na makambo ebele oyo nakoloba oyo tokokontinue lisusu na katikati ya terme mosusu to une partie oyo etikali délivrance ya caméléon délivrance ya chéni nakanisi na suki. Merci papa Pius Mosana Nzambe Anguya na mboka na biso Congo. Merci na bino nyonso to bozwaki bakolanda le votre dia moyaya na ID télévision. Je ne finirai pas ya ko remercier bato babengaka o basabonaka o bapartageaka pe émission oyo DJ Stéphane depuis Suisse, Maman Julie Lupembe, Chepra Lupembe, Dishan Kimpini, la Sanité Valina Putola Lyon, Christina Nella depuis Spawn, Deka Sumbo depuis Angola, ingénieur Mila depuis l'Angola, ingénieur Fiski Sombe depuis Kinshasa, ya Jimmy Manoka, Baïlo Sie, la Sanité Aigle Jaune, Nicole Kadima Maman na Jour Grâce, Baïnyo surtout Benga Kape Basutenaka, na Santé Mon Cordon et toute l'équipe ya ID 28 Télévision. Là, Natiki Bino, Tokuta, na prochain numéro. Bye.